Nyacha kitembe na Kimbangu beta mundenge, nyacha kitembe na Mvuluzi beta mundenge, yo ndeko moyibye yokomona nde pasi po biso na Kongo yo toye kosilisa makambo. Nazali na esengo ya koyeba ete bozali ebele liboso ya baposte televiseur na bino mpo na kolanda emission Tolobela Mboka Kongo. Na yango bandeko balandi emission Tolobela Mboka Kongo, napesi bino mbote esika nyonso ezwami bino mpe etika ete kimia ya Nzambe Tata eyingela o mabota ma bino. Merci encore une fois na babone na biso ya Océan du Congo, bokontinue kosabone massivement na chaîne na bino ya Libération, bokozalaka desi te mpe na bino banso oyo bozwaka libaku ya kopartage bemission, kolaike, kotya basuggestion mpe bacommentaire mpe bajeme. Tika Nzambe ya lola apambola bino. Lelo bandeko balandi, tozali mpenza na mingi ya koloba, kasi lokola ezalaka esika oyo toanalizaka ensemble, tosalaka éveil patriotique, toconscientisaka, tosensibilisaka, tomobilisaka mpe tolongolaka peuple congolais na bolema mpona kokotisa pole na moto na ye. Tala ntina na kozala mwa ndambo ndambo mpo ete to analyse. Bandeko balandi, ya solo na este na biso lobi ezalaki opesi mbwa mbwa boye, bitumba ezalaki mpe zone na biso ya Butembo ezali bongo kaka na kati ya pasi, ndenge boyebi ba Uvira, Goma na biso, Sud Kivu na Nord Kivu ezali esika oyo mpenza ekomona pasi, kasi esengeli biso bakongomani totelema. Tokolobela lelo makambo matali maponami na République démocratique du Congo. Tokoanalyse biso na bino mpo tosala bacommentaire. Tokolobela lelo makambo matali occupation na République démocratique du Congo. Bandeko balandi, bobomesa nazalaka bobele ngai moko mpo nangaka analyse wana esala makasi. Mwa ndeko Bruno mpe akoleka mpe na ndenge na ye ya koanalyse mpe kotombola mongongo lokola patriote, lokola résistant, mpona koéveiller toujours conscience. Lokola ezalaka émission Tolobela Mboka Congo, tout Congolais a le droit, mais sauf les Congolais traîtres. Tokoba na mama ya likambo na biso. Bandeko balandi, tokotala na makambo matali maponami mpo ete bavideo bakolakisa bino na ntango nango ekoya. Bandeko na ngai, trois élections kukao na République démocratique du Congo, sur quel bateau magique quatrième élection nde komema biso na pole na yango? C'est vrai, wana mituna na kotuna. C'est vrai que notre pays est occupé? Si oui, pourquoi kosala maponami na mboka eza l'occupation? Que servent les partis politiques na mboka oyo eza occupé? Eza mituna po ete ezali analyse to analyse. Quel est le rôle des résistances na kati ya parti oyo eza bongo occupé? Malobo mboka bino, nazali kointerpele nanu conscience na premier maponami oyo esalamaki na mboka na biso na 2006. Donga moko nazalaki observatrice parce que grand frère nanga propre azalaki bongo cadre na makambo etali seni, apesaki formation bisika nyonso, Kisangani, atambolaki Butembo, este akokende opesa formation, Congo central, bipai na bipai. Tozalaki na bayi katolike na kati ya maponami. Kasi bandeko na ngai, moto ya kobeta ntembe te ke Bemba agagnaki massivement, abatraki bagizenga banini, bagizenga basangani, bapesi bavoix epa Kabila, me Kabila azwaki libongo to. Me wana toyebaki te ke mboka yali na occupation, toyebaki ke mboka yali malamu, me baye kobengisa Mobutu mpo Mobutu azalaki moto mabe. Tokoti na bain wana ya kozala moto mabe, me Nzambe oyo asala likolo na se, ngolu mpe mawa na ye ezalaka likolo na nga, mpo ngai na ndima te ke Mobutu ala mabe tikino lelo, mpe nakotikala kondima te, pamba te biso tolela Mobutu, bakadogo balanda biso. Nga nakenda Mbandaka. Mpo na kokima bakadogo. Likambo na koloba lelo Kezowa Jolino aza vivant. Ayebi ndenge nini babandaka kolanda nga ntina zeka ba bakadogo. Jolino Kezowa natangi ngai na moto ya lokuta lokola bino te bwaka na baepreuve te. Jolino Kezowa nde natangi ye bwayebi nde akufa bagolba bazali Gorbatchev aza lelo un grand bijoutier na zandu na salue ye bashai ngenge lelo bakoma ba grand leader directeur Didier aza na bomoi ayebi makambo oyo naoloba bakadogo baolanda na zenga bar nakima nakenda Équateur mais tokobetaka lisolo yango mokolo mosusu mpo na biso ke petit moto okoluka ye aza riche na histoire riche na makambo ebele yo oza na moke omoni bato wana otangela yo ti okokufa ata mosu okopesa bango mbote te alors bandeko na nga toye koyeba ke mboka na biso eza mabe na boye nde ntango bato yango tigre ye général okilo nayebaka te soki akufa général yave bamabila bayebi makambo na oloba foga foga baboma ye moïse ya mai mai soki aza vivant ayebi makambo na oloba deuxième fois ya foga foga lidi akufa espérons mais mwasi afoga foga ya liboso ayebi makambo na oloba bataillon tigre euta angola bazali papi akomaka général ya mai mai John Kapena Kape bayebi makambo oyo nazoloba na Équateur l'armée ekoti traîtrisme ebanda na mboka na biso natangi bakonzi Général Mabila abalaki ebele na mbandaka wana soki aye kaka bali apesi bino mbongo biloko traîtrisme ekoti pourquoi Dieu avait permis namona biloko wana mampanga les proches de Mzee Laurent Désiré Kabila. soki bazali bayebi makambo oyo azoloba traîtrisme place tobandi koyebaka mboka na biso eza mabe place tobandi koyebaka mboka na biso eza mabe mais heure wana force eza te mayele ya bomoto eyali te tokoki kotala nde loyenge ya mokili mais dieu préparait quelque chose lelo oyo mboka yango emonani pwasa occupation yango eza esu ya kobomba te bato bakoti na pwasa bato bakoti bipai na bipai koboma koloba kutu te insécurité ekoti lisusu ntina biso moko bayi kongomani toali su na confiance ya biso moko te moto akomi kobanga ata elilingi na ye mpo ayebi te lobi ekozala nani ebongo bandeko na nga boyebisa nga na magie nini oyo maponami ya 2023 oyo batie bato na mitu oyo bato bakoyemba ekopesa biso bomoi epuis nayebi te likambo oyo mpo tozo analyse soki ezalaka bien ngai namoni neti baparti politike ebotami na baconflit personnel nazomona bongo parce que soki tozongi nsima abako baparti politike oyo ebotamaki wana ezalaki nango nde makambo ya masano ezalaka bagroupe culturel bakongo bakobina bangala bakobina Baluba bakobina, Batetela bakobina, baoyo bakobina, bakosala mwa masano na bango, ezalaki baparti politike te. Ebotami à la hâte. Pasi eleki, abako eye. Mais tellement les Bakongo bazala na luzitu na amour moko boye ya kotrahir te, ya moyibi te, ya makambo mabe te, ya kigangi te, ya likambo koloba na se. Ah, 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 ah. Baresir na bako abako eye kozwa ampleur na yango mpo emema biso na indépendance. Bisoko ba président Nzezalandu, président fondateur, apesaki bendele epa ndeko na ye président Kasavubu, nde na kati ya bako wana eye kosala likambo. Koto oyo mpe mais bazalaki na idéologie te. Ah, Enoki Ngila nzakomba afola nge itungia me nayebi ata ndele satana na kokima na mwa mayele obwaka nango mpo boya koteya bandeko mosusu. Tellement eloko ezali kosalama par bolingo, cause nango eza moko souffrance. Tokotala niveau d'étude te, tokotala babiloko te, me bazalaki na mayele mpo ete batangaki epa basango, bazalaki na mwa boyebi. Me mpo na bango batali likanisi bobele moko, ekolo bwa biso ezwa bongo bonsomi bwa biso. Plonta kabo ndenge ngai poseya natalaka nali na likambo te, zala na palati songolo, lia nkpanga na yo, lia bamboto mayanga, ngai nakolia be libenge soki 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 ekoma eh, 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 nyama na ngango babengaka ngo nyangi mpe nabenga ngo nde na monoko ya mboka mpe naye koyeba te eh, nakolia ndakala. Me esengo na ngai ezali nini? Congolais nyonso azala indépendant na molimo mpe na nzoto, bakonza ye te, akonzama na bolema te, akataka ntina ya likambo na ye. Tala ndenge etumba na ngai nayeli, ndenge etumba ya bato ya kala babundaki, babundelaki misolo te, babundelaki lokumu te, babundelaki makambo mabe te. Tala ntango Tshombe aye koteka, nayebisaka bino eloko bo verifie na poto. Mwana Tshombe aza papa, aza soki na 80, lelo akokoma soki na ba 81 ans, aza avandaka libanda na esika kofanda. Tala mabe elandaka ti na 4e génération. Oyo tokosala lelo, ce n'est pas moi qui maudit, c'est le père a maudit ça la Bible. Eza nga te. Tu es mort quoi que tu vis, eza nga te. Malédiction sans cause ni les sans effet, mais avec cause. Ekosala mwana Tshombe azalaka libanda, papa wana ana esika kolala te. Mabe tata na ye moto asalaki ya koteka baninga, ya koteka baninga. Mobutu akotaki na coup d'état ya kolelisa papa Kasavubu. Sort ya Mobutu aza na Maroc. Celui qui tue par le paix périra par le paix. Oh, se manque pas de Dieu, ce que homme aura semé le moissonnera. Totala ba valeur na ba principe na dignité auto perdre na monde entier. Totala Congo ekomisi biso wapi? Est-ce que toi na valeur? Est-ce qu'un Congolais akoki koloba likambo sans ba se manquer na ye? Aujourd'hui, Congo ekomi quantième na monde. Est-ce qu'il faut towumela na ligne ya maponami? Si c'est bon. Est-ce que résistance ekoki kosala mosala na yango? Ndeko na nga Tshoura Mboma akobenga yo papa. Papa kanga la machine de guerre, tokosolola. Est-ce que il faut tokende na révolution, na soulèvement populaire, to tokende na élection, tolanda batotokani, tolanda badeni? Eza distraction te quelque part? Na awa nde nasukisi bavideo ekosoka. Nzambe ya lola apambola tout et chacun. Soki tolingi nation, tokolongola ba futilité, tokolongola ekai na miso na biso mpe tokoloba bosolo mpo bosolo esikola République démocratique du Congo. Attention, oyo tozo négliger lelo, lobi ekokoma monene. Maladi ntango oza moke zwa kisi soki okomi makasi ekoki komema yo na liwa peuple congolais tozali na mbako na makasi mpe na lombango ya kosikola ekolo wa biso félix n'est pas digne d'être le président de la république démocratique du congo bakatanga moto ndenge ye moko alobi na bavideo na ye dieu m'avait révélé nanu a prêter serment te nalobaki yango et aujourd'hui bozo consommer matoi mangongi ya koboya koyoka tobunda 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 que vive la république démocratique du congo les patries ou la mort nous vaincrons. Merci Nakabouya, l'homme puissant, on n'échange pas l'équipe qui gagne. Merci Najudeka, adorateur Misap électrique. Merci na Pape J, directeur recherche stratégique. Merci na Sango Mokonzi, pareil, émission Bangai. Merci na Baporamento Angola, no bondi à Botard de Bono et émission Kokomela Bino. Mamour d'Angola, na Mokite, na Florencia Matondomido. Merci na Benoît, na Benoît. Joyeux anniversaire na yo. Ah, mwana kikwite otangisi ya mindele mwa photo na ye yango wana merci vraiment bozosala fierté merci encore une fois na mana na ngai na états-unis d'amérique na kundiana na nga merci na équipe epola te na états-unis d'amérique merci na yanga mokonzi na angleterre merci na jolie nkane konto na suisse merci na mama dolo na suisse merci na mama jovi na plus 39 merci na jolie qui est dina plus 1 na canada merci na mama vava mama sidonie na france chantal tambila bamama ya moto mojali moto mojali mama jawa assalamu alaikum na bamizilima na nga nakoya na vendredi merci encore une fois na kilame plus 49 bokila lokondo femme pekato et pourquoi pas la chabia na plus 49 tobunda bampangi ya munu ingetela bana mvuluzi lipasa na ngai ino ya cnt live merci encore une fois na mama célestine bon rétablissement merci na mama béatrice lokwa tokozela okobenga mama eugénie nzambe apambola yo tokozela yo nzeza landu bakoko ya nzeza landu bana nzeza landu bana ya bapatriage totelema bana ya lumumba to se réunir lokola moto moko to défendre parce que bientôt le 17 tokweya te mpo na bambongo ya mike mike si faut tozwa mbongo tozwa yango ekozala fier na nation to libérer molimo ya bapatriage epema na kimia tosala misa minene mpe tokunda bango si pas division te toza na combat noble likambo ya lumumba etali kaka famille te etali nga mpo naza petite fille ya lumumba atikela nga lettre oyo nkokolo na nga atangela nga ayebisa na nga ke histoire ya congo fo nga natonga yango nga moko congolais nakotonga yango na bapaya te tala ntina na konegocie na mindele te tala ntina na kosenga mindele maboko te ngai moko nakosimba bibundeli tokosimba biloko binso oyo ezali baloliki tokosalela makambo osalama kala obeti yango obungisi bato nzela pouvoir ya bokoko nde tokolata na nzoto na biso tokolata tokobeta lolenge nyonso tokobetela mpo ete kimia ezala na kongo oyo azali na matoi ya koyoka ayoka keba keba pamba te kanda na nzambe yali na république démocratique du congo bokomona balu baleyami Merci na Juka 1, le number one océan de la presse congolaise. Merci na mon ami de tous les temps, Juno Loswa. Merci na ba mama ya moto mojali, moto mojali, moto mozima mite. Otumoli océan, otumoli ba mama, otumoli océan, otumoli ba papa, otumoli océan, otumoli Mvuluzi, otumoli Kimpavita, otumoli Jésus-Christ, otumoli le roi des rois, le seigneur du seigneur, otumoli armée céleste, les archanges puissants de l'éternel bakoenvahir yo. Mama Pierrette, mama Clémence Tinanga, mama na nga na Suisse, mama Samuel, totelema tobundela ekolo. Jolie Nkane konto na mama Nzambe akolongisa biso na misala ya Satana, tokobunda balongi mpo etumba tozobunda na molimo. Ingeta. Awa naza na croisement, awa naza na commerce croisement Bokassa, eh, Bokassa entrée ya Rwakading, entrée ya Rwakading po obima na Prince Kasavu. Botala niveau ya foule oyo. Ngobila voyagea déjà. On ne sait pas Ngobila akufa ou bien azali donc azolakisa kaka casquette na ye ya ya PPRD comportement ya Kabila. Botala niveau Ngobila aza kokomisa ville marché central ya capitale donc ya capitale Kinshasa eza honte moto ya boye boza kogarde toujours comme gouverneur ya ville Ngobila na niveau oyo donc eza somo eza soni eza honte botala ndenge bamama bazoteka na kati ya poubelle vraiment eza honte na Ngobila eza honte na gouverneur ya ville Ngobila eza soni donc marché central botala bamama niveau bazoteka vraiment eza mawa eza soni na, na gouverneur ya Ngobila ndeko na nga oza na liloba moke okoki koloba papa oyo eza soni makasi tala kaka bambongo batake nyonso ekota awa mbongo basalaka nango nini bato bavandi gauche à droite bakoteka biloko na bango boye mpenza eza normal te hein papa eza normal te baluka moyen nini basarrange mpo balongola eloko mpo oyo tala bato bazoba batyphoïde bamaladi boye. Est ce que okoki ko s'adresser moke na président de la République Fatshi Beton? Prezo Fatshi Beton, toyebi ke bato oyo otie na nsima na yo ifo basala mosala na bango. Alors euh, boluka moyen nini olandela misala ezosalama ndenge nini mpo na niveau oyo te. En tout cas, Merci. basala makasi. Merci ndeko.